Kofinga seti, kofinga septième, kofinga septième, nayaka na repondaka ye te. Yo lokola ye akomi na seti lokola ke eloko pamba, eza foti kaka nga dipine. Nasengaka Nzambe alimbisa nga mpo nakutisaki ye na demo. Na demo. Septième koyeba tendresse na ndenge nini? Ngai na tendresse, tendresse aye nde moto alukanga. Tokoma ba camarade na tendresse. Nakotala bo ngai na tendresse to age moko te. Mais totambolaka. Bongo na age moko na ye. Non non. Totambola wanga na oke classe, na tozwa diplôme na ke université na ISC, na mes grade na ISC. Ngai na tendresse totambola na tendresse wana ngai na bandi tete, tendresse aosala théâtre te. Tendresse ayepa na ngai alobi lipine ngai na kraka sete baga posa na ku nakufa ngai na dipine nabika non non, bon, sete eza star, c'est normal. Bon, camarade na ngai asepeli na sete baga, nzoka ye anona na molimo ya kilesbienne. Bon, wana ezalaki mambo ya sete yango osala na ndenge ya kala, lelo asala yango obongwana na ye. Longola Dodi. Longola Dodi, change ye kombo Tendresse. Nga dipine ti totourne lotango na Tendresse papapa. Tendresse soki ayepa epa grande sœur na ngai, mama Ester Tubadi, abanda kolinga Tendresse te. Azalaki soko amosala na Nzambe, bato nyonso batiste comédie boyebi, soki ye aye kaka na ala koto na kuna, amemanga na ndako moko boye. Ngai nayebi toke wapi oyo te, tokende tokeka bika ndenge alo azaka tokeka mongalilo toke mama tokenda ti place wana. Ndeko nanga mosi, nakoma tokoma na veni wana, tokota, namona ndako mwa moke boye. Moi ndako ya moke, ndako wana eza sikoyo kitoko. Oyo eza toilette, mais eza kitoko, mais sikoyo yango sikoyo babrique ya rouge. Nakoma wana, nakomi na Kinshasa, tafandi o kasi kasi kota te, ina kota nanga te, ina kota te. Nga dibine nasali na fana nanga nabiki te, mosala eleka mobali, makanisa mabe ezali na motu te. Akoti na kati ya ndako wana, wana ezali ndako ya nganga, ndako ya nganga. Akoti kuna, afandi, afandisanga banda 7 heures, 7 heures nafanda libanda. Aye kobima 13 heures, baza kota, nga nafandi nga libanda na kiti, nga beki ta mosusu baobwangana. Nga nayebeka bon, aosala na ye, aobima na ye. Nga banda nafanda, naozela Tendresse. Tendresse aye kobima 13 heures, abimi. Ntango afongoli, bakangaki bafenêtre na baporte. Ntango afongoli fenêtre, ebimisi miliki, porte miliki esali ezomata. Nasiki, nakenda oke po nini oyaka kota nga bino okota na nga te, ndako nobimisa milima bino okota na nga te, yosaka bopwa nini nga biki na okota te, na okota mamo. Papa yango asinale eke lokola amonaki naboyaki, aboyaki bati bitika mama kosisa Tendresse asisi kuna obima. Tendresse nabi tokenda, kangi kanda mwana ke classe nakenda RC elekaki parce que ezalaki mpo atongana. Tozinga na Tendresse, tokomi okende nzela kobima bino na epanganga, azobima, tokende tona moto ya liboso nani ayambaki ye, moto ya liboma tokana kende ndako ya nganga. Makanisa nayebisi yo, soki président Sali Mokili azalaki angani, ezalaki pesi mwa mira yesa molimo na eza na kimia. Bango nyonso bayi makambo nayebisi yo, nayebisi yo eyindi. Alobi jamais mwa mwasi aza ndoki, aleki na ngai, angasi aleki na ngai kisi, angasi aleki na ngai nini. Ya na ngai abandi kosambela, abandi kosambela. Babisi na bibisa sac, nazwi sac, nafungoli, bato baganga na ngai oyo nafongola sac, sac ya Tendresse ezalaka ya noir, nabimisi, atie na mesa. Bafongola saki na basala na Nzambe, bamoni bouteille moko moke boye, akomi na kati mai ya rouge, bakoma septième bagarre. Bouteille mosusu wana bakomi nkombo ya yaya Lebrun. Yaya Lebrun ya mobali. Natali mosusu oyo bakoma nkombo ya Sami Mokili. Nyonso wana po akanga bango akomisa bango bambwa ndenge akomisa mibali nyonso wana. Nayebisi yo eyindi te basi abanda kopesa seti ya tendresse seti sikoyo abanda olinga na ye te wana ofandi na bango mpo olobaka mabe ya belle-fille. Mama kuna ma belle-fille ntango ntango nyenga na otambola na ye bazali ko belle-fille aonosola na ye te. Mama Bellevue ntango azosala tournage na basetieme na bavie bazosala tournage na bango, ye atikali kopusana pembeni wana te. Dieu me voit, ye abandi kobanga kopusa ata pembeni bastar wana bavanda anokoya te. Yo Dodi, yo oza ndeko ya septième te, yo oza famille ya septième te, yo oleka na batelevizio ofingaka septième, yo oza nani na monde art? Yo oza nani? Oza eloko te mpe kotikala mpe eloko te. Moto ya bakisi, moto ya maison kisi, yo okende kosimba nani abelisa motu septième, abela motu na yo mobali alala yo ese yo koleka na televizio kofinga ye, yo koleka mpo loba bilobaloba basa chitoge na mibali oyo bafandaka balingaka bino. Yo ozoloba septième ndako, septième baga afutelaka, yo ofutela ndako wana, yo ofutela ndako septième baga afutelaka. Nga azanga eloko te, nandimi mwa ndako na ngongo nafutelaka ekoki na nga. Yo kofutela ndako, yo futaka yo yo ndako sete afutelaka, yo futelaka sete afutela ndako ya 500 $. Aza na charge na ye, aza ata te ya korépondre yo imbécile mpo amona nzoto na ye ala ntina nango te. Soki abeya devant akoyebisanga dipine nga soko nabimisako yo mwasi. Bosengaka nganga merci nde bokende na panganga 2024 bokobima. Bozala ne mpe wana bozala déjà na azala déjà na papa océan. Te, wana nga na ye sikoyo, kasi oyo déjà guerre esalami nga na ye nde akelinga siko papa papa ose nga nayoka pasi mpe nga linga papa ose septième nga ndoki. Na bamisi dodo. Oh, bamisi lolo bo septième bani bango ye na misi lolo mabele solo mabele ezanga ntina. Yo oza tai, tosala baspectacle, tota biloko ya mikuse, totika mipende libanda. Bino mibale ye misi lolo na tendresse botika mipende libanda ya ngadi nga bino ya bale. Botika misala bosala, bozobebisa théâtre. Bandoki, bato ya misala mabe. Yo misilo, yo oza kaleso pete ti misilo, yo oza kaleso pete na ntanga bato balala yo. Yo ozalaki mwasi ya Joni ti boni boye, ndoki. Zela na yo misilo, naloba nano yo misilolo imbécile. Yo olinga olinga Kenjo ti Kenjo ya bando oyebi mpe Kenjo. Oh mama Bellevue, yo nde ozomona makelele oyo, yo nde okobenga Bellevue, otei Bellevue, Bellevue tia na se. Me ngai nayebi ke tournage mo baseti basalaki yo moto opesaki sujet yo, me lelo oyo baluki Bellevue wa mama ndoki. Mama azalaka bongo te, mama azalaka bongo te. Bokende kaka kolia barègle ndenge bamesa olesa bino barègle, bolia barègle. Etuluku ya bato baotala biso e merci mingi. Tokotaka na etando eke na bino, tobetaka ekuke te, me boyambaka biso na bomesano nyonso. Cher internaute, int avec Samigra Amba, la Cléopâtre de la presse congolaise. Tosala yango kaka bongo. Bino bofinga, bino boloba, recadrage, toujours recadrage. Matondo mingi na tata Nzakoba aopomba biso kolala kolamuka eyi obe ngolu na ye. Un grand merci à mon boss Ige Tingi depuis États-Unis, tonton Yamse Yambe Bolanga la bolele nkemi. E na nsima kuna ya bilili tozali na Daju, autrement appelé Radatunes. E na masili tozali na Anthony osala mosala na ye lolenge elongo bani. Famille libota oye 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 oye, famille libota nyonso, avant bobanda kotala émission, botala nanu film Torniol. Mama Belvi akomi lisusu, akomi lisusu Torniol. Tokota na Belvi TV, tolanda bafilm. Mama Belvi akomaka basérie moko ezalaka na baémotion. Otali série boye, eza vie réelle ya bato. En tout cas, famille libota, tozala focus na bafilm na biso. Torniol, mama akomi lisusu. E nakangi star, toza na L'ombre du mariage. En tout cas, boconsommer yango, boconsommer yango nanu. Promotion nanu ya makasi ya la patronne, la coutume de l'écriture, notre patrimoine, notre produit. Biso todefendaka bavaleur. Soki oza anti-valeur, tokoya kodefendre te. Un grand merci à 00243 koda mboka ya Wili Musheni, mesenaka kaka moko, moto oyo ayebi mpasi ya mozangi ya Wili Musheni. Olivier Songa-Nzila na kati ya Windhoek na Namibie, mon avocat de source sur maître Christian Basansi, ayebisaka ngai nazala na raison na nga, akosambela oyo kitoko. Ndeko oyo oza na besoin ya avocat, obengi numéro ya Samigra Amba, okozwa maître Christian Basansi mobimba. Et pourquoi pas aussi maître Terence Mopoi Kalombo, Kalombo Bweto. E Zaire eza ya kotika. En tout cas, balobi mpasi, mpasi eza makasi, mais toza na choix te. Toya kaka kodémentir bamensonge nyonso oyo tomoni. Thérèse alekaki, aleki, aleki troisième sortie médiatique, tomoni atindi mwana na ye ekoloba badire oyo nyonso alobi wana. Pour ne pas répéter, cher internaute, bino moko bomoni yango. À la personne oyo aza insulte mama Belvi Kandi, oyo alobi makambo ya septième bagarre, elelo naza na Dipine, leki ya septième bagarre ya Mireille ya Tiela Tubaki, napesi yo mbote. Ya seti oyebi kosala mabe, kosundola bana. Bana lelo bakomi koleka bamanke yo. Ya seti mpo aobala na ye, mpo oyo nyonso booleka eza zuwa. Komona mutu lokola Tendresse eza zuwa oyo aye oleka. En tout cas, lelo naza na Dipine, tomeka mpe kosolola nyonso oyo eza na toile, parce que bomba bomba mabe, bomba bomba mabe, oyele o okufa na lisumu na yo moko. Nati soki oza liloba moko na ngai, fungolela ngai. Namoni déjà e awa mayo ya léopard elatami seke mabe eza lelo. Dipine, mwasi atai, mwasi atonda. Boni santé? Boni makambo nyonso? Très bien. Voilà, tobeta no misolo oyo nanu oyebana nano na Dodi place nini. Tobeta no lisolo ya Dodi, tokoma mpe ntina nkombo oyo eyaki okoma nkombo akomwana. Nalati polo ya mboka na biso opa po elakisaki na mwana Kongo, na mwana Kongo, na banga eloko te. Ngai bino nalobaka te. Donc soki na ye eleki, Tendresse abanda kofinga septième, banda alemi afingi septième, kofinga sept, kofinga septième, kofinga septième, nayaka na répondaka ete yo lokola ye akomami na seti lokola ke eloko pamba. Eza foti kaka nga Dipine, nasengaka Nzambe alimbisanga mpo nakutisaki ye na démon, na démon. Septième koyeba Tendresse na ndenge nini? Ngai na Tendresse, Tendresse aye nde moto alukanga, tokoma bacamarade na Tendresse. Nakotala bo ngai na Tendresse âge moko te, mais totambolaka bongo na âge moko na ye. Non, non, totambola wanga naoke classe, naotoza diplôme, nake université na ISC, premier graduat na ISC. Ngai na Tendresse totambola na Tendresse wana. Ngai na bandi théâtre, Tendresse aosala théâtre te. Tendresse aye pa na ngai alobi lipine ngai na kraka septième baga posa na ku nakufa ngai na lipine nabika non non bon c'est eza star, c'est normal. Bon, camarade na ngai asepeli na septième baga, nzoka ye ano na molimo ya kilesbienne. Wana ezalaki mambo ya septième nosala na ndenge ya kala, lelo asala yango obongwana na ye. Bazalaka na sero na septième baga, baza na groupe ya théâtre, ye na Sami Mokili. Tozalaki na balebrun, tozalaki ebele. Moto anopesa biso répétition, géri répétition, géri compétence ye moto anopesa biso répétition. Ekosala ke ntango nayebisi septième baga, nayebi septième tendesi ozosepela ndo makasi. Non, nga napesi na losoli na septième. Septième abi septième akumbaki nga vraiment te. Namoni sikoyo septième na tendesi bakomosolo, mais namoni kaka ke oka arepetaka pa septième baga. Ngai septième baga apesaka kombo Dipine, nga na ndima, mais nga kombo na nga ezalaka Adel. Kombo Dipine moto apesaka septième baga, ye tande kombo na ezalaki Dodi. Dodi, Dodi. Sikoyo kombo Tendresse wana septième apesaki ye parce que azalaki tendre, tendre na ndenge ndenge abandaki kolingana ndenge aningisa, azalaki so mami mami mami. C'est-à-dire oh te koma Dodi wana alingi yango te, eza bien te. Komba tala mama oyo, mutu oyo apesi komba tendre mpe ememi yo, efuli yo, mais kutu wana septième baga okasi mireko apesi komba tendresse aso aboya yango, ayebi ti basali mokili moko bayebi. Longola Dodi. Longola Dodi, change ye kombo Tendresse, nga Dipine. Ti totourne ntango na Tendresse pa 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 Tendresse soki aye pa epa grande sœur na ngai, mama Ester Tubadi, abanda olinga Tendresse te. Azalaki soko amosala na Nzambe, bato nyonso batiste comédie boyebi, soki ye aye kaka aye na ndako grande sœur nga nofa ba grande grande sœur, soki abimi boye amoni Tendresse, yo songa ndako, nalingi omona mwana mwasi oyo awa te, nalingi omona mwana mwasi oyo awa te. Oyo eza 2024, il faut naloba vérité. Naboyi namema mikumba, nalala nango bane bane, nalala nango mponi baninga baozwa mpasi. Ngai Nzambe akosepela na nga te. Nazolala na mpasi, nazolala na mpasi. Tendresse abimi 6 heures, 6 heures abenganga alodi bino nga bisi nazoke classe, naoke yes nabi naoke classe, oke classe. Abi zelanga, zelanga, zela nano moto aye akiti bum ngabizela libanda, ngabizelanga libanda po mama Ester grande na ake mosala te, zelanga na bino azwi mpe mwa kati nakunoki classe, naokima aokimisanga classe, nakenga na Tendresse Dodi. Tokamati nga na ye, amema nga na wileri na ala koto na kuna, amema nga na ndako moko boye. Nga nayebi toke wapi oyo te, tokende tokeka bika ndenge alo azaka tokeka mama mama tokenda ti place wana. Ndeko nanga mosi, nakoma tokoma na veni wana, tokota, namona ndako mwa moke boye, moni ndako mwa moke. Ndako wana eza sikoyo kitoko, oyo eza toilette, mais eza kitoko, mais sikoyo yango sikoyo babrique ya rouge. Nakoma wana, nakomi na Kinshasa, tafandi kasi kasi kota te inakota na te, inakota te. Nga dibine nasali na fana nga nabiki te mosala eleka mobali, makanisa mabe ezali na motu te. Akoti na kati ya ndako wana, wana ezali ndako ya nganga, ndako ya nganga. Akoti kuna, afandi, afandisanga banda 7 heures, 7 heures nafanda libanda. Aye kobima 13 heures, banda kota nga nafandi nga libanda nga beki ta mosusu baobwangana nga nayebi kaka bon aosala na ye, abima na ye. Nga banda nafanda naozela Tendresse. Tendresse aye kobima 13 heures, abimi. Ntango afongoli, bakangaki bafenêtre na baporte. Ntango bafongoli fenêtre, ebimisi milingi, porte milingi esali ezomata. Bandi okoteli nga nasiki nakenanga oke po nini oyaka kota nga bino okotela nga te, ndako nobimisa milingi bino okotela nga te. Oyosaka bopwani. Ngabi nakota te, nakota te. Mamo papa yango asinale eke lokola amonaki naboyaki, aboyaki batima bitika. Mama kosisa tendance asisi kuna obima tendresse nabi tokenda kangi kanda mwana ke classe akenda rc elekaki parce ezalaki mpo batongo wana tozinga na tendresse, tokomi okende nzela kobima bino na epanganga azobima, tokende tona moto ya liboso nani ayambaki ye, moto ya liboma oyo nazoba. Likambo eza vrai, eza ya lokuta. Ngai yoka, ngai dipine oyo ayebi nga, nga akosa te. Ngai nakoyaka na télévision te, nafanda mpona sentiment. Bango baloba biloko ya sentiment, mais ngai oyo naoloba, naoloba eza vrai, eza ya vrai, eza eloko ya lokuta eza te. Donc ngai na ye moto ya liboma, naka moto ya liboma akangi nzela ya mobali mamongo moto dipine dipine ngabi nini asala kwa tindika nga kota moto ya liboma, moto ya liboma azoyela biso. Tobanda mbango biso mbali moto ba na wileri wana okati mpasi ya wileri so mutu moto liboma asali akatisi moto liboma aolanda biso ka aolanda biso. Tomoni mutuka euti commune, euti zandu, tosali plus tokoti, toyebi destination mutuka ebandi okende, tokoti kaka tokima moto ya liboma. Yo outi ndako yanga, moto ya liboma alanda yo. Motika oza eloko te, eloko eleki nyonso eza kaka Nzambe. Tolongo wana toye, tokomi, tofandi na Gambela awa koteki pwanza, tofandi wana, tomela masanga, tofandi, nafandisi ngai, akomi kotambwisanga lokola moto ya liboma na ndako. Nazoyoka su te, toye kofanda nga nde wana, tofandi, tokolomela odipine na bitenga naki na ndako. Nakei grande sœur na biso mama banda bande kobenga abi mwana banda akendaki classe, mwana ndenge nini boye, banda banda kobenga oyamba te mpe ya na bino mpe alingi kobenga benga yo oyambe te. Mama, tofandi na telefone, tendance nga nazoya dipine, ezwa saki oyo, saki wana auti na malata ndako ya kanga, aye kosilisa dipine simba saki kasi okenda keye na saki wana aya ozokopa okoyeba ndenge nini obinge motu kozalaka na ye. Ndenge nazwi saki yango nga nalapa moto asimisa saki, nazwa saki wana, nakoti yango ti na ndako. Nakomi na ndako, nazwi valise na nga, nafungoli, nazwa saki, nakotisi. Grande sœur tolazaka biso mibale na grande sœur na ndako. Grande sœur mosala Nzambe prière abi nazosentir mabe na ndako, nazosentir mabe, alleluya. Grande sœur soba nazosentir mabe, nafandi soki nazokosa bato oyo nyonso bayebi makambo, bayebi bata théâtre, bango nyonso bazalaka ya koko na basete biso nyonso boyebi. Ngai nafandi kaka, nazosaka likambo ya koloba, nabi mama nakoki te, ngai moko na devoir secret nayebisi na devoir secret, nabi yaya nabisa solo mama ayebisi ngai yaka. Nafandi, nabi tala, nabi jour wana nakende classe, taka bapesika mpela mbongo nde syllabus, bapesika mwa 15 15, bapesanga 30 $, nasomba syllabus, mais nakenda te, nazwa mbongo na lia, nakenda na envoûtement nayebi. Tofanda mpe naye, nafandi, nayebi tendresse, nabandi kobenga tendresse, nayebi ke numéro wana ezalaka vote ya Tigo na suka, numéro wana ya suka oyo banda osalela ezalaka 12 12 na suka, na suka ezalaka 12 ya kala onosala, na suka ezalaka 12. Nabandi kobenga tendresse na telefone, ayamba. Nabandi kobenga mpo bisika ya ozwa saki, ayamba. Nakomi soki nakepi batendresse na 6 heures, nakei batendresse, bazebisaka te tendresse amemaki nzoka amonaki nga déjà sali abata. Nazoluka, nabeta 2 semaines, naluka tendresse, namonaka tendresse ngaka na saki na ya kisi, ya kisi natia na valise na nga. Naloba eloko te, nde naye kosali, naye kodévoiler secret pa mama Ester. Ntango namoni oyamba te, oyambaka te, akomi kokima nga, nde naye koyebisa grande sœur mama Ester, nabi tala saki oyo nga mama Ester, nabi mama Ester tozosambela boye, tendresse azokunganga na ntango abi yo mwana mwasi wana oyo otika ye te, nga nazopekisa na mwana mwasi wana, nabi ayekozwa nga, amemi nga ndako moko na wileri. Bokende kosala nini? Ngabi tokomi nga tika kepo mobali ne. Nzoka nakende ndako ya nganga. Makanisi nabisi yo soki président Salo Mokili azalaki anga te. Ezalaki pesi ba mira yesa molimo na ezala na kimia. Bango nyonso bayi makambo. Nayebisi yo, nayebisi yo eyindi. Petit alobi jamais mwa mwasi aza ndoki, atibisalaki na ngai, anga asibisalaki na ngai kisi, anga asalaki na ngai nini. Ya na ngai abandi kosambela, abandi kosambela. Babisi na bibisa sac. Nazwi sac na fongoli, bato bakanga na kati ya Hey! Ngai oyo, nafongola sac, sac ya tendance, ezalaka ya noir. Nabimisi, natie na mesa. Bafongola saki na basali na Nzambe, bamoni bouteille moko moke boye. Akomi na kati mai ya rouge, bakoma 7e bagarre. Ah. Bouteille mosusu wana bakomi kombo ya Yaya Lebrun. Yaya Lebrun Ya mobali. ya mobali. Natali mosusu oyo bakoma kombo ya Sami Mokili. Nyonso wana po akanga bango, akomisa bango bambwa ndenge akomisa mibali nyonso wana bambwa. Nayebi so eyini te basi abanda kopesa seti ya tendresse seti sikoyo abanda olinga na ye te yango apeti chrétien na sima kisi po siko saki wana lokola nga nayaleki ya septième siko seti ayaki afongolaki saki wana asali nini akanga etombe mpe ke saki wana nakotiaki na kati ya bali yango bandeko na ngai bofungolaka basaki ya bato te bisimba bandeko na ngai ya théâtre bozala bisimba simba te bosimbaka biloko ya bato te nayebisi yo ebenda makelele ekeye ezongi tendance abengelanga aza bavoyu bakalenga babundisi ezalaka somo ya na biso abi yo na okei na mosika wana deja balingani na te relation ekatani mbala moko ekatani relation ekatani bendi bazena bazena baya bazena batomboka tala kutu mama zena ya mboto no yango mama zena na poto tendance aya ti epo ba septième na poko wana ya po asenga asenga ba excuse leki na ngai ya mwasi abeti tendance babengana tendance lokola mbwa akei ele banda wana na leta babisi mwana mwasi oyo quelque soit niveau nini aza mabe alingaki si biso touche nayebi te soki alingaki ateka na mosu nga moko nayebaki te ta mosu alinga bomela ngai yaya na ngai septième a nzambe nayebi te sikoyo ntango yo ofingaka septième septième moningano te yo osala na mabe ebele oyo nga leki ya septième ma nayebi mavi na yo ya vrai naleka ya television ta mokonduit esala komi ekozala calcul banda 2013 2000 ba 2012 13 ti lelo nga dibine naloba boye te devoir secret mofingaka ye mais lelo oyo eza 2024 nazosokola motema oyo ya nga nazobimisa yango bayeba ke oza elema ma mabe soki lelo yo oke peut-être epai bato wana ofandi na bango mpo olobaka mabe ya belle fille mama kuna ma belle fille ntango ntango yenga na otambola na ye bazali ko belle fille onosola na ye te mama belle fille ntango azosala tournage na basetie na bavie bazosala tournage na bango ye atikali kopusana pembeni wana te dieu me voit ye abandaki kobanga kopusa ata pembeni bastar wana bafana anokoya te anoya te lokola bellevue bellevue azalaki kaka kosekisa kaka nga badi bine toseki ye kikiki toseki na tole apesanga nano ma mwa bango bakamba te bango basetie bake na bango bake na bango nga mpe nasali natika na ekiri na nga nzoka nde nayebi ekiri ya bademon mwa baseti bake ekiri na bango bakei nga sikoyo natikali na ekiri na nga ya bandoki sikoyo yebisa ngai yo kozwa ata lelo parce que yo mena kopesa bellevie respect ese lelo yo koko te mofinga bellevie yo ozalaka camarade ya bellevie te tosola na yo toloba nani kama pepe baka camarade ya bellevie. Botika kosala babiloko bo boleki na YouTube, ofinga mutu po bamona odanse te. Septième bagarre lelo oyebaka, septième bagarre kisi caleçon, alata caleçon monene. Oh, avant ofinga mutu, mitala nanu yo moko, éducation na yo na bandeko no na bana avant yo finga mutu. Mais époque wana, septième olataka fashion o azalaka nano na mokili wana. Fashion po yo so olati fashion, ese olinga fese notika libanda? Jamais. Et puis sete atika nzoto libanda te. Oyebi no seti te, oyebi ye te. Okolenga kaka osali émission ka bayebaki oyo olobaki. Siko ngai dipine nazoloba makambo eza ya free. Mama yo Tendresse, komona Dodi, mama asalisa fête anniversaire, asalisa fête anniversaire, alamba biloko. Biso kabi yo nga alamba te. Nga yo Tendresse, nga alamba te. Dodi, nga nalamba biloko, tolambi biloko, atya biloko boye, biloko na salon, bato baya mpe ebele, bato bafanda mpe. Ozwa barègles, ofini na biloko kolia, opesa bato balia. Esengani mpina aleka na YouTube na sina aloba na bato. Combien de personnes obebisa milimo ya bato, olesa bango barègles? Ndoki, olesa bato barègles na bato ozofana na bango, ntango mosusu mpe balia. Eloko esalela nkombo ya septième bagarre eza zuwa, ndenge mpoya na ye. Sete atika mosala na alobi ke mosala na ngai na kosala yango te. Ntango moninga alobi atiki, sikoyo yo eleka na télévision, ofinga nde poani te. Akotika posa ndeni? Sete ya mwasi, soki aza mobali, azala ni mobali. Etali sete akoma mwasi, ozuwa te. Kosala zuwa moto ya bongo te. Te, akosasa ezuwa papa kua. Eza nde buzoba na ye, eza buzoba. Tomonaka bato mpe bolingana na bino mpe bokabwani na bino, esili, esili nango. Moto akende, okotingama sili. Yo oza ndeko ya septième, yo oza famille sept. Yo Tendresse, yo Dodi, yo oza ndeko ya septième te, yo oza famille ya septième te. Yo oleka na batelevizio, ofingaka septième. Yo oza nani na monde art? Yo oza nani? Oza eloko te, mpe kotikala mpe eloko te. Moto ya bakisi, moto ya maison kisi, yo okende kosimba nalabelisa motu septième, abela motu. Batela carte ya telema na yo, batela ngo. Alors moi yango, moi ezobima yango, motuna ekomi pete. Alors batela motu na yo, batela, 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 batela. Seti aza moninga na yo te. Seti baga aza moninga no mpe akotika kozala moninga na yo te. Moto amona fashe na yo, mobali alala yo, ese yo koleka na televizio bofinga ye? Yo koleka mpona babino baloba basa shitoge na mibali oyo bafandaka balingaka bino. Yo ozoba septième ndako, septième baga afutela yo, ofutela ndako wana, yo futela ndako septième baga afutela. Nga azanga eloko te, nandimi mwa ndako na ngongo nafutela, ekoki na nga. Yo kofutela ndako, yo futaka yo, yo ndako sete afutela, yo futela. Sete afutela ndako 500 $, aza na charge na ye, aza ata te ya korépondre yo. Imbécile, mpo amona nzoto na ye, ala ntina nango te. Soki abeya devango, akoyebisanga dipine nga soko nabimisako yo mwasi. Bosengaka nganga merci ndenge bokende na panganga 2024, bokobima. Bozala ne mpe wana, bozala déjà na azala déjà na papa Océan. Te, wana nga na ye sikoyo, kasi wana déjà guerre esalami. Nga na ye nde akelinga sikoyo papa, papa Océan. Nga nayoka mpasi ndenge alinga papa Océan. Nga nalela, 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 nalela. Mibali nyonso bima na bango, tikala bango kaka na badefo, bamaison, olesa bato babiloko ya se. Mama, cette fois-ci olekisi. Omoni yo oyenga na ye, oyenga na ye, oyenga na ye. Naza na ntango na kotikela supporte, na kotikela te. Oke na leta, tokobimisa nyonso ndenge oyo ofingi septième. Nani abandaki yo? Tozwi ya yo tie oyo nga mpe nasali nini na bimisi. Mafu sita camarade no te bandeko famille septième partout septième beli kaka yo kaka yo omoni ngai dipili nayo kotya mosapi septième abeli kaka yo soki oza ndoki kende na famille na yo septième ayeba yo te moto alakisa septième baga yo oza nasengi oh, population tous les fans na septième baga tous les fans na septième baga naleka septième baga bolimbisa ngai mpo ngai monalela septième baga ndoki oh bamisi lolo bo septième baga bango ye na misi lolo mabele solo mabele ezanga ntina yo oza tai tosala baspectacle tolata biloko ya mikuse totika mipende libanda bino mibale ye misi lolola na tendresse botika mipende libanda ya ngadi nga bino ya bale natika nzoto oyo ayebi nzoto ya dipi nayebi natika nzoto oza eloko ozanga te obokeli nga mayaka motu nga na obokelo ya yesu moto ya yesu akokitela bino botika misala bosala bozobebisa théâtre bandoki bato ya misala mabe yo misilo yo oza kaleso pete ti misilo yo oza kaleso pete na ntanga bato balala yo yo ozalaki mwasi ya joni ti boni boye ndoki zela yo misilo naloba nano yo misilo no imbecile yo olinga olinga kenjo ti kenjo ya bando oyebi ba kenjo oh kenjo moko azalaka mobala ya misilolo oh, molimo ya mama mindondo ezala na kimia ngai na mindondo na misilolo ngai na misilolo tozo repete epai ya epai ya mi epai mindondo arme lourd apatia poto abenga alobi nalingi komona misi lolo te na kati ya groupe na nga abi eza mbuma mabe abi nalingi komona ye te mindondo longola misi lolo na groupe na nga nalingi komona ye te eza mbuma mabe ngai mpe mwana yeba eza te naomonaka nafanda na bato nafanda mayelema dangereux azolela kenjo azokima na ye ye azokangama na kenjo ebi kenjo ti oh. azokangama akangamaka na kenjo akangamaka na kenjo akangamaka na kenjo ndono abengana ye mpo na kenjo kenjo asakana na yo makasi kenjo ntina mpasi no repete wana tokona repete na bloc na bloc na kati ya bloc mpe na kati yo koloba aye na kindumba mimi tina te na groupe oh, abatu yo koloba na nga nini yo koleka ofinga septième ofinga te yo oyebi finga nga te yo boke boya bofinga nga na na zongo Voilà, Dipine, oh. ça évolue. En tout cas, là, je salue Teka Maestro Super Fille. Ba deux fois, deux fois. Ba deux fois, deux fois. Baza ba deux fois. Mwana suka famille. Ba deux fois, deux fois. Ouais. Oh. Misi lolo afana na chokomuka. Yo afana na chokomuka. Ba maison bozokota. Bobima na chokomuka. Bima na chokomuka. Yaka na boye. Yaka sala guerre boye. Bozo osali Oh, ya chokomuka. Oh mama. Tandesi wana akangisaka ye awa na na parquet awa. Olela. Bakangi oza zobo oza mbwa. Omoni kaka oza oza bitelengani. Nga soki moto asali nga mabe quelque soit niveau nini quelque soit kozala na mbongo nini dadi pine jamais de jamais quelque soit ozotanga mbongo ozobimisa mosusu kote oyo nga nakoya Voilà, tokota kaka na actualité, tomoni mwana ya Theresia oyo abimi avec une politesse, oh lakisa éducation oyo azwa, eza vraiment, aza vraiment mal éduqué, elle est mal appris, mal instruit, oyo abimi na la personne ya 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 septième bagarre, obenge mpe mama set yo linga camarade na nga nga na bauti okole ya mwasi nelicia azosala ya mibale abasketese ozomona mwana sete ya mobali mbinga soki alingaka kobimisa bana na televizio te soki bino bana bino bamama oyo bolingaka bana ta mike oyo olingaka mwana sete boyebi ete kevin boyebi ete boyebi bana sete mbaka sete ya bana éducation jamais seti bo oye bopa sete mokuta bana sete bafandi boye osolola bana baye bana sete eza ntango te oh. nga aza ata te nalobi nanu tendresse nga na problème na yo te naboya na nga kofana na mpo ozala moto ya liboma naboya na nga famille na nga eboya yo eh, kasi nazongisi ye theresia me nakosana theresia theresia Oza mokolo, mipesa respect. Na yo bamama top nde bazala na bamama top, bazopesa bango barespect. Omona biso bao te, osala te, ozwi nini? Mama linga, mama linga jamai akotinda bana nefinga mutu boye, bakosala yango te. Sono na exemple Therese, azonga exemple ya baninga na yo ya mikolo. Pourquoi ozonga mwana 12 ans? Pourquoi ozonga mwana moke? Oyo na Bellevue ba age moko, ba age moko na Bellevue te. Oza mama Bellevue, yo nde ozomona makelele oyo, yo nde okobenga Bellevue, oteyi Bellevue. Bellevue tia na se. Me ngai nayebi ke tournage moko baseti basalaki, yo moto opesaki sujet yo. Me lelo oyo baluki Bellevue wa mama ndoki. Mama azalaka bongo te, mama azalaka bongo te. Bokende kaka kolia barègle ndenge bamesa olesa bino barègle, bolia barègle. Bino nyonso bajournaliste bolia barègle, bino nyonso bokenda feti, bino nyonso bolia barègle, bango nyonso bolia barègle. Mboko pasi eza. Eh, en tout cas. Yango mona bakokomaka mabudu bolia. 2024 dibine nyonso oye na ye susu na pandi oye, nakotika bino te. Naboyi na ngai 2024 naboma makambo moko esali 15. Naboyi oseti akorépondre bino te, akorépondre bino ngako leki na ye, oyenga na ye, oye oyo na ye, oyenga na ye. Nazali mo 2024 ngai oyo na ye. Soki esengi tosala émission na bacoupé décalé, naza osala te, naza nango te. Nalongola te, nakolongola ti natikala, nalongola kuna kapa bakolongola ti naza capable na prête na kolongola, na korelaxa nzoto na ngai. Nazala biloko wana te. Ngambo na bino ya bale monde tie bayebi ngai na kozala biloko ya secteur ezala te. So ozali coupe na kitisi na lakisi. Voilà, Dipine, en tout cas namoni vraiment 2024 oyo, mutu sopa motema na yo, mutu akokufa na lisumu na ye. Ah, makambo oyo tokomona, makambo oyo ekosila obe ekosila te, toshite na biso. Etali ngai te. Soki bango balobi, nga mpe na ye nalobi. Soki bafingi, nga mpe na ye kofi kofinga. Ah. Naza na mingi, naza na mingi baloba te. Tous les fans ya septième bagarre, tous les fans ya Dipine, mutu nyonso akotelemela septième bagarre oyo ozomona azofingi na baréseaux sociaux, ngai moko leka septième bagarre nalobi: bodémarre bango, bodémarre bango. Kobanga mutu te. Nazalaka de nga na makasi ya makasi. Bayebi nga naza makasi, bayebi nga kama makasi, bayebi na makasi. Bosala mi ya mimeza tendresse misolo na yo bino misatu. Tendresse baza bandoki, baza bakama na te. Voilà un mot na famille libota baolanda yo, mpona maman Belvi mpe oyo azosubir bahumiliation, bainsulte oyo nyonso bazoloba à la personnalité na ye. Mama Belvi, ngai Dipino oyo nde naloba na yo: moto abangi so te na mokili oyo à part Nzambe, à part Nzambe. Tika bafinga, tika batyola Nzambe, justice na Nzambe esali egambe. En tout cas ngai, ngai ndeko no Dipine elobi mapamboli. Kende liboso, ofuluka, kende liboso. Bangune na biso nyonso tokonyata bango lokwa bakaya. Tonyata bango lokwa bakaya ensemble. Alors psaume 119 epesaka mayele, 119 epesa sagesse. Donc soki omoni yango kanda, mama Belle, otangi psaume 119, ekopesa mayele oyeba ndenge nini oyo oko kotambola. Voilà. Merci beaucoup, Dipine. En tout cas, famille Libota, oye, oye, tozala focus na film na biso Torniol. Avant la vidéo, avant la émission, landa nanu vidéo ya film na biso 16h30 na Bellevue Kondi et Candy Star mpe tobosana yango te. En tout cas, toconsommer nanu Torniol, Torniol, Torniol. Après okotala. tosala émission parce que l'actualité nous oblige à faire des analyses. Un grand merci à famille Libota, famille Libota mobimba oyo nyonso ezwami bino, et merci na bapene na bino ndenge bobenga biso. Tozosentir vraiment boza na souci ya mama Belvi et motivation wana. Un grand merci à mon boss Ige Tigi depuis États-Unis, pourquoi pas aussi tonton Yamse Yambe Bolanga la Bolole Nkemi Daju azalaki na nsima ya bilili kuna, Antony na masini. Tosala kaka mosala, ekipe epola te. Eyele o okokufa na lisumu na yo moko. Ezalaki ngai ya bino Samigra Amba, la Cléopâtre de la presse congolaise. L'actualité ebenga biso, tosala toujours analyse. Un grand merci à maman Charlène Mwadi Tambwe, la référence de la monnaie, 1 million de fois madame, madame Esimbo. Et pourquoi pas aussi la grande dame Béa Béatrice depuis Belgique, la Belgicaine maman Béa Tambwe. En tout cas, soki ye sazongi te, tokokutana mbala.